Lelo oyo ba catholique baboyaki, baboyi désignation ya Denis Kadima e ba ECC mpe baboyi, tout ça. Mais tomoni RS atikali ye moko. Est ce que ozomona désignation ya Denis Kadima na baélection oyo tokokende na yango ekozala crédible? Balobi no corruption ezalaki. Bon, mais bapreuve, parce que toi, c'est les preuves qui comptent. Oza pour ou contre? Non, d'abord nazo koexpliquer. Il faut bayela biso. Balobi ke bamemi bapreuve yango oyo, moi je serai pour eux. Donc jusque là bana bapreuve te? Preuve emonani te. Yo soki balakisi biso preuve ke non, baloba non, toza na baaudio, babalase baaudio, toyoki bango non, bokozwa 100 000, oleka place boye, moto na moto 100 000, moto na moto jeep ekolala boye boye. Preuve wana emonani yango. Depuis 2000, 2011 ti lelo, otikali jamais, batikali même pas kopenser kotia ata bourgmestre ya commune moko boye. Mais ozomona te ke baotya kaka libanda? Non, quand bien même befort nyonso ozosala. La vie, c'est un combat. Naza na besoin te batianga bourgmestre, je dois me battre. S'il y a 6 qui ont voté pour Kadima, 2, c'est la loi de la majorité qui compte. Mais tosenga na Kadima kaka azala impartial. Mais lelo oyo tokomona modèle mosala Nzambe ekosalema, iniale buzoba. Moto na Nzambe, soki oyo aza pasteur, badéclasse, baotia bango, tia kuna malamu, basepela na bango ata na shege to basepela na kuluna ke basepela na pasteur. Bomemi biso wapi? Nini esali ke lelo église ezala susu na place nango te? Mpa na biso kosimba te, parce que mpa na biso déjà kokoma grogne moko bomoni eza ndeni. Ce sont des méthodes que les gens peuvent utiliser, mais le contraire esalamaka te. Mais mpona nini? Est ce que Le contraire boye ekosalama te ke pasteur alobela ye. Makambo boye ya mokili, non. Pasteur akoutiliser mokili mpo na Nzambe, mais Nzambe ye akoutiliser makambo ya Nzambe te mpo na mokili. Lelo oyo napesa exemple typique: okoki kobima mpena, osali sortie médiatique, obengisa bato bake concert ya Wera. Ça fait très mal, hein. Lelo bato bakolobela yango, esala buzz. Moko na bino, Denis Lesi, aza ko biloko, azosala basortie médiatique na ye. Nayebi ke peut-être okoki kose réserver po boa monoko moko et puis okodose mpo na moni nde bobomaki moto na matanga ya apôtre Léopold. Mais toza bana Nzambe, toza bana Nzambe. Même problème ya papa Mbi. Mbi Mulaya, ndenge ere akufaki, tomoni bokutani kuna, nde bosala na bino réconciliation. C'est Paul Mbi, bosala réconciliation. Toza bana Nzambe. Alors sikoyo, lokola boa bana Nzambe, tomoni Denis Lesi azwi pembeni na ye Héritier Watanabe, émission mokili, azosalela ye publicité. Batemi bango bazoba boya na concert ya Héritier. Topesi bino ombote, bino mpe bomesana kolanda biso na Shelvi Télévision, na Enquête Magazine oyo tozalaka na yango. Tika ete kimia na Nkolo Yesu Masiya eumela o mabota ma bino. Merci beaucoup na chez la Vita Leader, kolo masolo ya Shelvi TV. Bon séjour na Kinshasa et puis na bato nyonso oyo bazali awa. Merci ya Titi Kadima oyo aza na nsima ya caméra et puis na bevite ndeka tolobaka awa. Biso tozalaka nde boye. Toza na esengo ya koyamba un grand homme de Dieu, un grand politicien de notre pays, ana deux casquettes, hein, tolobaka. Il est tantôt une fois pasteur, il est aussi politicien. Alors toyebi te ase départageaka ndenge nini, kosalela Nzambe, kosalela politique. Tokoluka mpenza toyeba, ayebisa biso na bolai wa basango nini ye azali. Ezali bongo évangéliste international Kiziamina Kibila Jean Oscar, oyo wapi azalaka député national na mboka na biso, eli ya Moamba na 2006, puis 2011 abimaki, kasi bakataki ye, balongolaki ye. Toyebi te pourquoi balongolaka ye. Mais est ce que akotikala kaka 2023 azali to aza koprépare lisusu azonga na hémicycle ou bien ndenge nini? Lelo toza na mposa mpenza ya koyamba ye, towana makambo ebele ya kotuna ye. Tomonaki un peu absent na makambo oyo nyonso toeleki na mboka na biso, politique ndenge eza kotambola. Alors toyoka son de cloche na ye, avis na ye par rapport ya baenjeu politique ya mboka na biso. Shalom, l'homme de Dieu, évangéliste Kiziamina Kibila. Shalom, Mbuta John, merci. Mikolo ebele namoni yo te. Lelo olamukeli ngai. Tosepelaki mpenza komona yo, parce que bamakambo eza ebele oyo esengaki toyoka yo, opesa biso avis na yo par rapport na yango. Boni santé d'abord? Non, santé eza malamu. Ndenge omoni, Nzambe abateli biso, toza très bien, tolamuki malamu. Lokumu tozongisi epai na ye, mobateli na biso. Santé ya église? Très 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 bien. Très très bien. Alors politique? Très très bien. Eyokende bien. Très bien. Yebisa biso nano, pasteur Kiziamina Kibila, yango ete tokɔta na kati ya masolo na biso. Bato ebele bamitunaka baquestion: ndenge nini un pasteur, lui-même pasteur, et puis ye moko kaka politicien? Un pasteur akoki kosala politique ou bien un pasteur akoki kotika kaka mpona kolesa bampate? Eza motuna oyo bato ebele batunaka mikolo nyonso. Ezali kozanga koyeba, ezali kozanga koyeba, dans le sens que politique ezalaka kindoki te, politique ezalaka magie mpe te. Politique ezali mayele ya motu ya bato. Esenge bakanisa, bayeba ndenge nini bakoki kosala mpona kotambusa mboka. Yango babengi politique. Et puis politique, nayebisa biso que politique esalama na baniveau na baniveau. Na kati ya ndako nde tovandi boye, mama mpe aza na politique na ye. Batikili 10 000, aza mama bana mitano, mpo balia, na politique ya mama, mpo bana bazala na santé malamu, balia malamu. Alobi: "Non, so nake na sungi mosuni ya ngombe na bana mitano na papa na ngai na bavisite bakoya, ekokoka biso te. Mais mpo biso tote malamu, nakosomba matembele, nasomi thomson, nasomi mwa fufu, nake konikisa, nasali boye, bato baye bale, batondi." Wana eza politique mama asali na kati ya ndako na ye. Alors niveau wana ya se ekoki komata mpe na niveau ya famille, ya clan. Oyo aza chef de clan, papa: "Non, banièce nanga, baneveux na famille, toza monene, mpo bana na biso bayebana, bazala malamu, tomoni ke chaque fin de l'année tosanganaka, toliaka esika moko, tosololaka, tout ça, mpo kimia eza na kati na libota." Eza mpe politique. E ezomata ntina niveau oyo tozokende ya mboka. Moto oyo azwi bokonzi ya mboka, bato bazali kotambusa mboka, bakota mboka na biso, banzela ezali te. Mpo banzela ezala, toza na mboka, tozosala ndenge nini? Malheureusement, epa na biso, ata bazwi mbongo, bayibaka na bango, kodétourner. Toyoka na Bachinois par exemple. Toza na mabele, topesa bango zamba, basala bilanga, bango bapesa biso mbongo. Mbongo wana tosala yango banzela. Bon, toza na bahôpitaux te. Bon, tosala ndenge toyuta na Bacanadien, lokola bango bazalaka, eza premier pays producteur esalaka papier. Biso toza na banzete, topesa bango bahectare, bazamba, bakata bapapier, bakata banzete mpo basala bapapier, batongela biso bahôpitaux. Ah, tosala ndenge nini? Toza na bacuivre. Ah, toyokana par exemple na Chine mpe na mboka mo boye, topesa bango. Le fait ya koréfléchir wana, ya kokanisa ndenge nini mboka esengeli kotambola, yango babengi politique. C'est la gestion de la cité. Alors nayebi te, oyo ntango oza mosala na Nzambe, okokanisa te ke vraiment eloko nini akopesa lokola likanisi mpo mboka na biso ezala malamu? Mais bato, bapasteur ebele baka contre yo, okokosala politique. Non, bapasteur mpo bayebi te. Bayebi politique yango, nga natangeli yango classe te. Nasala 5 ans, natanga classe ya politique na université, banda 92 te 97. Donc nde oza boye, à part ILK? À part université. Ozosala sikoyo droit, oza déjà na diplôme mosusu? Naza déjà licencié en sciences politiques administratives depuis 97. Ok, université nini? Na YLK kaka nasilisaka. Naza deuxième promotion ya YLK na jour. Tu comprends? Donc c'est pour dire que tant totangi, tozwi mwa mayele, tokokanisa mpe nini tokokocontribue. Alors soki oza pasteur par exemple, okozala médecin te. Soki oza pasteur, okozala ingénieur te. Ntango oza pasteur, okozala infirmier te, okozala commerçant te, okozala baaffaire te. Kai fo ozela kaka mbongo mabunza ndenge ye wana. Mpe na situation ya mboka na biso, mabunza yango vie eza mpasi boye, na baresponsabilité toza nango, okosan sortir ndenge nini? Osan sortir te. Voilà pourquoi même Paul ye moko aza kosala batente na ye, azoteka po epermettre à part évangile à survivre. Oza contre bapasteur baza temple, surtout bango bazoboya osala politique? Oza contre bango? Bapasteur, naza contre baoyo balingi kosala mosala te, dans le sens soki église no eza na bakoki mpenza kozwa en charge te, on comprend, luka mosala opalie mpe ocontribue na mosala ya Nzambe ozosala. Mais so par exemple na église oyo omoni ke non, église ekoki kozwa en charge, obeli, église kozwa en charge, bana no bakozwa en charge, c'est normal, tu peux rester à temps plein. C'est pas une obligation ke moto atia. Ngai naza na église à 20 personnes, offrande ekota mwa mobimba 80 000 francs, bien 120 000 francs, nafuta ndako 50 dollars, oyebisanga nasala temps plein et puis natanga classe oyo, navandaka ndenge? Non, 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 je vais faire quelque chose à côté pour que nasa sortir na makambo naza nango. Voilà, merci beaucoup na yano na yo, moto na Nzambe, éclaircir opinion par rapport à badire na bango. Peut-être bandeko kokanisa yango ndenge mosusu, kasi koloba makambo oyo olobi awa na oyo etali politique, okoki na yo kosala parce que otangi kelasi. Mais ça arrive des fois, il y a des hommes de Dieu asali mpe politique, mpe atangi kelasi, aboyi kokende Kosala mosala oyo ye Nzambe oyo peut-être atangaki classe, alobi Nzambe abengi ye à temps plein. Pensez-vous que, ou soit aluki mpe misala ozozwa te, pensez-vous que akoki kokende mpe komeka nzoto kosala politique oyo kosala lelo? Non, politique ezalaka appel, hein? Politique eza vocation. Ah. Politique eza lokola maître kotangisa mwana, eza vocation. Bafuta ye malamu te, mais azalaka na elengi akende kotangisa. Lokola mpe mosala pasteur ezali appel, ezali vocation. Politique mpe eza, parce que politicien, sauf na mboka na biso, politicien amonika akende akende kovwama. Bon, c'est que yo obengama pasteur, obengama mpe politicien. Si mutu politicien ezali vocation, dono nabengami, nakende nasala mpona peuple na ngai, nakende compte mpo peuple na ngai, vie na bango ekende liboso. C'est une vocation. Eza te koki koluka mbongo mpo osala yango. Non, non. Et d'ailleurs, moi, je toujours, si c'était pour l'argent, je pourrais parler, passer mon temps là-bas, parce que lelo so nake campagne moko, nakeka na Canada, mpe nake na États-Unis, na travaille pendant 3 4 jours, bien 2 mois na mosala mpena ndenge nasalaka wana, nakozwa mosala ata na 100 000. Mosala nde osalaka, fongola biso, osalaka ndenge? Mosala ya Nzambe te. Osali Nzambe, asali bikambo, bato babiki, bato akangolami, bato aza touché. Ah, aza mosala ya Nzambe, apambola ye, akopambola na 10 000, akopambola na 20 000, alors que 10 000 moto apambola mokolo moko eza mosala ya député ya mwa mobimba te. Bon, toloba non vérité, ozalaka député na 2006. Oui. 2011 obimi député, okende na opoto. Oui. Balongoli yo, balongoli yo ki député. Sikoyo kolongola, balongoli yo wana, esala yo mpasi te ya otika na yo mpo balongoli yo? Mpo nayokaka, biso oza bajournaliste ya investigation, toyokaka ke balongolaki yo parce que, bon, nakodévoile yango te, mpo so na dévoile yango, peut-être eza malamu te. Yo moko oyi pourquoi balongolaki yo. Balongolaki yo, olingaki kaka otikala, ozonga lisusu, mpo tomoni olukaki so osala lisusu, osala parti politique. Donc c'est que 2023 ozonga lisusu. Yo balongolaki, okoki kotika te, ozonga no mosala Nzambe normal, mpo ntango ozali mpe député, totikala komona place osalaki bacampagne te, mosala ya politique ezwaki yo temps. Nasala bacampagne ebele. Campagne ya triomphale ezali na 2009, naza député. Campagne naki osala na Gabon ezali na 2011, nazali député te. Campagne nasala na stade ya Cameroun, na stade mona, stade ba monene wana ya football, nasala campagne na stade wana na Yaoundé, na Douala, no, na Yaoundé. Nazalaki député na ntango wana te. Ntango nazokende Ya ndenge ozalaka Jean Oscar bazamba te. Non, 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 aza kokota toujours bazamba, nakotaka, nabondelaka, tout ça, parce que eza toujours te ke okoti eza bato bayebi ke okotaki. Oza kosala mosala Nzambe. Oyebi eloko moko, bacongolais so bayini yo, ata osali malamu, eloko nini asali wana eza te, ye kutu ntina te, boye na boye, tout ça. Mais nasali mosala makasi ntango naza député, parce que pour moi c'était un défi, dans le sens que il faut nasala mosala ya Nzambe, bamona ke malgré naza député, mais natiki mosala ya Nzambe te, nazosala. Et ça m'avait beaucoup incité encore de travailler même plus qu'avant. Nasali mosala ya Nzambe. Ntango balongoli nga wana, na porte Congo plainte. Balongolaka mpona? Oui, bana oyebika makambo mboka ndenge ezalaki ti biso bango bazomona biso ke tokɔta na molongo te. Baye par exemple tochange constitution. Ozalaki plus côté ya PPRD. Oui, nazalaki na majorité, mais j'étais libre, nazalaki libre ya kozwa décision na ngai. Ntango bavote biso, baye par exemple ke bachange constitution, élection ezala tour moko, bapesi badéputé mbongo wana mpo bavote. Nga naboyi kozwa mbongo wana, naboyi mpe. Na ndenge oboyaka babakisa baenseignant mbongo. Tout ça, naboyi yango. Et puis ya mibale, eza bozoba ya Congo ya biso, mais ya des fois kolobaki baboya kobakisa bango. Est ce que na parlement batunaka tombola loboko, nani alingi abakisa mbongo? Babi otombolaka. Non, nazotuna, est ce que question wana ezalaka d'abord? Bosi boyoka na parlement ya mokili batuni nani alingi babakisa salaire, atombola loboko? Non, question wana ezalaka? Euta wapi? Non, ce sont déjà de mauvaises foi. Bayebi ke peuple congolais atanga te, tokoki kokosa. Même lelo balobi non, tomoni John Famba komi na zemi, solo mwa mobali akomi, ye mpe akebeta biso. Oyebi journaliste wana akomi na zemi te, esolo etamboli nango mpe ndenge wana. Moto akoréfléchir te, kolo ye aza mwana mobali, akóma na zemi yango ndenge nini? Bato bakondima mpe yango wana. Azobisa yo nde bato balobaka wana wana, baloba babakisa moko ya boyaka. Est ce que na parlement batunaka ke nani alingi babakisa salaire mpo nga na boye be na ndima? Question wana ezalaka te. Mpo na linga ndima ndenge na boya ndenge nini? Soki question wana ezalaka te, soki na ntango wana baposa, sikoyo baposa yango te, mpo na nini? Et puis ya mibale, soki nga naboyaka, bato wana bandimaka, mpo wana babakisaka te? Parce que eza loi ya majorité. Bon, Ngoy Mulunda apubliaki obimi député, ekomi na Cour constitutionnelle. Non, Cour constitutionnelle, là c'était de la mafia. Na Cour suprême. Cour suprême de justice. Ezalaka mafia moko ya kosakana te. Bato bapesa bamapangu, bato bateka bandako, bato bapesa bambongo, bazolongola. Mpona oyo balongolaka yo na boni makambo. Oui, na baboni na bato, tout ça. Eza na bato mosusu mpe avandika boye. Moto afunda ye mpe te, paf, balongoli ye. Oh, mais nini ono alongwe? Nani afundaki ye? Moto aza te, batie koma moto mosusu. Bokende ono Cour suprême, soki ekati likambo ekati, bazongelaka yango lisusu te. Mais nani moto afundaki nga mpona alongwa? Moto amonana te. Et puis tant toporte plainte na Union interparlementaire, parce que moto akendeki, aketi na Suisse, na porte bango plainte. Tant na porte plainte, napesi bapreuve nyonso, baconvoke Congo na Canada. Effectivement, bavotaka yo. Baconvoke Congo na Canada. Ntango bakei kuna, obemi na bakei na 9 avocat mpo bakende kosamba. Bakei kuna, toganye bango. Tant toganye, tozongi awa, balobi: "Il faut kozongisa bongo na parlement." Babengi biso ono mo bozonga eza te. Omoni, Cour constitutionnelle, Cour suprême na biso ezali ja na dernier, premier na dernier ressort. Mo bazongisa bino te, kozala bien te. Boye toyokana, tokobanda kofuta bino même, bakobanda kochange te. Problème ezali te. Bafuti biso 2 mois, bakati. Bozwa salaire normalement? De, oui, parce que banda janvier ti mois de juin, toza kozwa salaire lokola badéputé. Ntango bakati wana, ndenge nini bokati? Oh non, mbongo eza te mo bafuta badéputé nyonso balongolaki wana, eza te. Tocomprendre berere nyonso wana ndenge esalamaki. Tomoni kaka toluka montant moko boye, topesa bino une fois pour toutes, makambo esili. Toyokani, bon, d'accord, tosigne. Bapesi te. Babengi biso lisusu: ono ndenge eza wana, il faut tosala arrangement politique, balukela bino baposte mosusu mpo bosala makambo mosusu. Bamosusu bapiaka bango, bake baministre provincial, bake baposition boye. Akizamili azalaka te te, rien, il faut atikalaka. Omo baboyaki, mais baproposaki yo? Baproposa mpe te. Bapropose, baproposaki biso, bapose baposte, après bapesi mpe te. Bapesi bato mosusu, nga bapesi nga tenga. Bon, la vie continue. Mais bakana nyonso oyo subir, évangéliste Kiziamina biloko kotikala mambo Nzambe kaka te, olingi ozonga lisusu? La vie, c'est un combat. La vie, c'est un combat. Ce sont des lâches qui lâchent. Tu comprends? Lâche akotika. Mais moi, je n'ai jamais été un lâche. Et namona nakenda poto, ba Jacques Chirac arata baélection ba cinq fois, cinq fois baélection, ti aye kobima kaka. Hein? Wade abandaka combattre na Sédar Senghor, arata plus de 11 fois, so ba 9 fois, ti aye kobima. La vie, c'est un combat. Il ne faut pas être quelqu'un lâche là, babeti yo boye, okangi maboko na kosala. Non, il faut courir dans les combats. Autant que tu vis, l'homme doit continuer son combat. Voilà, merci beaucoup, évangéliste. Tozokoba ikoke lokendo. Boni santé ya parti ACRP? Non, ACRP ezotambola malamu. Dai na minute oyo, bandeko baza na réunion na Selembao. Ayi une grande réunion na Selembao, ayi na ntongo mpo bazwa bamatériel, bakende nango. Na minute oyo, réunion eza na Selembao. Dimanche, samedi oyo, naza na réunion na Kingabwa. Tozokonde mosala ezocontinue. Et d'ailleurs, ntango nabimaki député wana, nabima na cadre ya parti, eza parti ya lelo te. Parti oka? C'était parti qui installe, oui, eza parti. Eza parti ya sika te? Non, parti ya sika te. Même ntango nabima député na parti wana na 2011, tobimi na cadre ya parti. Ntango balongola biso, eza cadre ya compte ya CRP. Mais on dirait elalaki. Non, elalaki te, parce que ya ye quand même. Eza mpenza vivant te. Non, non, ozomona babaku nyonso tozwaki wana na 2011, balongoli biso na 2018. Toboyaki kokende baélection na machine wana, tobi tokokende te. Ozomona ke ntango boza actif te na kati ya bainstitution, bamonake bozokoexiste te. Mais nous, nous sommes là. Toyebi ke tosala na baémission mwa mingi na Wapicom avant que tokende na baélection. Boyaka, olobi élection ezala te les 30, je crois, ou les 30 ou bien les 20, soit les 23, il y aura pas élection, vous allez broyer la poussière, bilo monero. Mais tomoni mpe élection esalami, mais yo obendanaki, oraté. Non, non, nga nabendana par raison, parce que mutu na mokili faut ozala constant, ozala na moto likolo ya mapeka nyonso mibale. Tozala lokola bato oyo bapolisier ya mboka na biso te, oyo balanda kote mai eke boye, alayi mpe alandika boye, ezongi boye, azongi boye, position pene eyebanaka te, aza lokola likasa mopepe ezomema. Nga nalobaki baélection ozala te na machine à voter. Lokola batie machine à voter, nga nakokende baélection te. Na retire bato na nga nyonso mpe tokende baélection te, parce que c'était constant. Biso nyonso ezala à l'époque, c'était le rassemblement. Avant bakende Genève, tobaki na machine, tokokende te. Mais na dernier minute, pof, oyo tokokende ka na machine. Alors biso mosusu tosi toyebisaki bato na biso ke na machine tokosala nini, tokokende te. À la dernière minute, bano kosangisa bato, non, tokende, tout ça, tu vois, ça n'a pas de sens. Voilà pourquoi tokende baélection te. Voilà, okenda baélection te, mais cette fois-ci na, bon, tokozonga mwa nsima moke, mais tolobela nano actualité. Tomoni na CENI, baconfession religieuse, nayebi te oyo bino mpe bokambaka, oza mpe moko na kati ya bakomité wana. Lelo oyo, bacatholique baboyaki, baboyi désignation ya Denis Kadima. E ba ECC mpe baboyi, tout ça. Mais tomoni RS atikali ye moko. Est ce que ozomona désignation ya Denis Kadima na baélection oyo tokokende na yango ekozala crédible? Maintenant, il faut bayebisa biso bato ya ECC na CENCO baboyi mpona nini. Balobi no corruption ezalaki bon, mais bapreuve, parce que en tout cas, c'est les preuves qui comptent. Oza pour ou contre? Non, d'abord nazo koexpliquer. Il faut bayela biso. Balobi ke bamemi bapreuve yango oyo, moi je serai pour eux. Donc jusque là bana bapreuve te? Preuve emonani te. Yo somo balakisi biso preuve ke non, baloba non, toza na baaudio, babalase baaudio, toyoki bango non, bokozwa 100 000, boleka place boye, moto na moto 100 000, moto na moto jeep ekolala boye boye. Preuve wana emonani nango te. Dernièrement, CENCO olobaki non, baélection ndenge eza boye, ezalaki ndenge wana te, nous avons des preuves. Preuve bapesaka te, bazotia biso na bafulu. Et puis de deux, s'il y a six qui ont voté pour Kadima, deux, c'est la loi de la majorité qui compte. Mais tosengaka Kadima kaka azala impartial na baélection nde tokokende. Oyo azwi, azwi, oyo azwi te, azwi te, tocontinue. Voilà, c'est tout. Mais pour dire que tel azwaki te, tel boye na boye, ils ont fait ce qu'ils pouvaient faire à ce stade là. Est ce que tokokende kaka na machine ou bien tozongela assistant ya? Bon, wana loi électorale ebimi nanu. Na ebibi te, mais siko soki babi machine kaka, toyebaka déjà position évangéliste. So balobi ka machine ekobima, tomoni expérience machine ndenge ezali, tokoyeba ndenge bakomodifie travail machine wana, puis tokodécide par la suite. Kote wana eza fief na yo, bengambe oyo baza kuna, bakombo eza kuna, évangéliste Kiziamina Kibila, toyebi te soki okopese na bato wana nyonso, okobattre bango record. Donc quand bato bapese koleka, mais tout le monde, quand ils attendent le nom d'examen, ils ont peur. Mpona babimisa makambo oyo no aloba boya bafonctionnaire boye na Wana eza babuka yo. Babukaka, balobaka type oyo eloko nini tokolatisa ye. Malgré basala makambo wana, bavotaka, nabimaka même, malgré nabimaka premier te comme nabimaka na 2006. Mpo na 2000 wana, bengambe tozwaka plus de 800 et quelques candidats mpona 13 chaises. Nabima premier na bata record, deuxième alandanga na 6000 voix ya différence na nga na premier na deuxième, différence ya 6000 voix. Na 2000, na 2011 wana, baélection tokendeki wana, j'étais parmi les quatre premiers. Donc c'est à dire que na mwamba, il faut ozala makasi mpo olakisa eloko osala, eloko nini. Bapara wana bazotangisa bana ekole na ngai, bafutaka te, eza ofele. Natonga trois bâtiments étage, baza ofele, plus de 1000 élèves primaire na secondaire, humanité, naza na commercial, naza na biochimie, naza na littéraire, naza na pédagogie, naza na mécanique. Baenseignant bafutamaka bien? Eza gratuité te, natiango na compte ya gratuité. Soko bapara wana nyonso wana bayebi ke motu atongela biso école, bana na biso bazotanga ya ofele, bafutaka te, banda première primaire wana ezoke te, ake mosilisa humanité. Est ce que para ya ndenge wana akoboya kopesanga voix na ye na kati ya iyo? Vraiment, akoboya, akoboya te. Eza stratégie osalaka ndenge mona ingénieur Ntingi Pululu? Non, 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 nga na bana baekole, makambo na banda kala. Na bana ekole mbula nini? Ozalaki peut-être obotami te. École na créé école wana depuis 1987. Si nabotami. Ah, voilà, wana ozonguluma peut-être bien, ozomona. Depuis 1987 na banda école wana. Nakende États-Unis, namoni mwana moko atanga na école nanga, aza médecin na États-Unis. Nake na France, namoni mwana moko atanga na école na ngai, aza avocat na barreau ya Paris. Nakei na Palais du Peuple, namoni commandant major oyo azodirige Palais du Peuple, atanga na école na ngai. Et puis baza ebele. Et puis depuis l'époque là, borfele batanga ofele banda na fungola classe eza mpona lelo te. Est ce que na 87 sur la politique ezalaka? Mais évangéliste, tolobela nano mambo ya gratuité. Olobi oyo tomoni lelo oyo ekomi susu ndenge mosusu, toyebi te. Est ce que pensez-vous que gratuité ya enseignement na école primaire ekosimba mpenza? Non, eza likanisi malamu. Gratuité eza likanisi moko ya malamu, parce que na bamboka nyonso totamboli, bana batangaka ofele. Bamboka nyonso, na école primaire, voire même te na secondaire, batanga ofele. Ka université nde oyo bana bafutaka mbongo. Mais malheureusement, epai na biso tozwaki baprécaution to ya kotonga mpe baekole ebele po ezala. Omoni, na politique, par exemple, na ntango abi balobaki ke 1000 écoles par province. Wana elingi esima mpena na ndenge esakana te, parce que le même école na nga, nous avons un problème. Sur 1000 élèves, nous avons des classes aussi de 50 élèves. Alors nga nazalaki enseignant, nazalaka maître. Ntango nasilisika boye na pédagogie, Mosala na ngai liboso, nazalaki maître. Naza kotangisa na école d'année na Lemba. Leçon ezalaka 30 minutes, mais oza na le cours ya lecture, ezali 30 minutes, oza na 50 élèves. Mwana moko otanga pendant combien de minutes po atanga texte, ocorriger ye, oyo balobaka ndenge wana te, balobaka boye, balobaka boye, azwa combien de minutes? C'est-à-dire que ça devient très compliqué, mais on commence toujours quelque part. Tobandi, Nzambe asunga biso mpo toévolue, tokóma na bisika ndenge wana. Mais relation nini, évangéliste, otikali na yango quand même? Ozala su na ensemble te na Moïse Katumbi. Est ce que boza toujours na barelation ya bien? Po ozalaki na ye, oza te lelo, osali bord na yo nde tokobanda na biso. Tozali na bango, nazalaki na bord nanga wana, nazalaki na parti. Mais ça faisait partie, mais soki na minute oyo eza na Union sacrée ou bien oza na Union sacrée? Je vais vous expliquer une chose. Ntango tokeba élection te na 2000, 2018. Tokeba élection te, problème d'abord esalaki tosala baregroupement, eza problème ya seuil. Il faut être modeste. Baparti na biso, toinstalle yango na baparti na mboka mobimba te. On n'a pas encore ce moyen là ya koinstalle yango bamboka mobimba. Il faut tosalie na baparti mosusu oyo tokende na bango elongo. Tu comprends ce que je suis en train de dire? Tant tose retiré, alors toyo komona que Modeste Bahati alongwe na FCC, akomi ye moko. Wana makambo ya Union sacrée eza te. Alors, comme je connais Modeste Bahati, azalaki président na ngai ya groupe parlementaire, moto alakisi na premier pas na politique ntango nakoti na politique. Donc ngu azalaki président ya groupe nga nazalaki, ezalaki ye. Donc totravaille pendant 5 ans na parlement, nayebaki malamu. Alors namoni ke non, lokola comme problème ya regroupement, c'est mieux na m'allier na ye. Tosala alliance, tosala alliance na AFDC, tobandi koévoluer. Après, tant problème ya regroupement ya Union sacrée ekobima, AFDC oyo aza neti grand ensemble, eza neti sous ensemble, ekoti na kati ya Union sacrée d'office. Yo mpe foko. Bino biso baso ensemble, lokola mama amemi mwana na kati na babeti masasi, nyama babeti masasi, aza na zemi, mwana wana akosala nini? Akokufa mpe na mama na ye. Ce qui fait que ntango ye akoti na Union sacrée, biso nyonso toza na kati ya Union sacrée. Mais depuis 2000, 2011 ti lelo, otikali jamais, batikali même pas kopenser kotia ata bourgmestre ya commune moko boye. Mais ozomona te ke baotya kaka libanda? Non, quand non. bien même befort nyonso ozosala. La vie, c'est un évangéliste. Combat. Naza na besoin te batianga bourgmestre, je dois me battre. La politique, ce n'est pas un cadeau oyo baye boye bapesi yo. Oza déjà na boye, kombo. bapesi yo. Non, la vie, c'est la politique, c'est la vie des intérêts. Moto na moto azotala makambo na ye, bato oyo baza na ye elongo. Qu'est-ce qui se passe? Le temps viendra. On n'est pas pressé que bazala mokolo Nzambe akopermettre ke bapesa biso mpe poste, topesa mpe mayele na biso, tosunga mpe mboka oyo ekokoma. Obi école na yo, oza na 1000 élèves, plus de Wana ka école na ngai, aza kokonde école ya Kalamu. Oza su na école mosusu na Kalamu? Oui. Voilà. École na deux. Baécole na yo wana nyonso eza na gratuité? Oui, na gratuité. Ok, eza na gratuité, très bien. Et si déjà ministre actuel ya EPST, Tony Mwaba Kazadi, aconsulte bino, parce que boza bobanda koaccompagne ministère wana avant ya kota, mais ntango aye akuti déjà eza na baécole oyo Non, osali biso eza na gratuité, est ce que Non, tout ça na coordination des églises de réveil. Parce que l'église Oui, de mais réveil, coordination. boza koaccompagner. Donc, toujours koaccompagner bacoordonnateur nde bakendaka tosala baréunion. Oui, aconsultaka bango. D'ailleurs, coordonnateur na biso bavoyagaka mingi mpe na ministre. Dernièrement, azalaki soki na Bukavu, quelque part bavoyage. Donc on est consulté parce que nous sommes partenaires de l'État. Simbi déjà gratuité simbi? Ezosimba malema malema, ezokende. Ti mais soki olobi boye, bato mbe bakobenga yo moto. Non, malema malema ezokende. Parce que pourquoi? Mpona mobimba, bana batangaki te. Est ce que bana batangaki te? Nini, confinement ezalaki koboma, batangi na nde batangeli ya likolo likolo. Yango oyo tozobondaki esimba. Mposa na biso ezalaki esimba mpo bana wana batanga. Bon, réaction ya bano bakendaki na Palais du peuple, yo lokola moko ya bayi politique, est ce que Non, ils baza ont- baza intoxiqué? Non, non, ils ont droit, ils ont droit ya koréclamer. Kaka répéter na mboka na biso, omona na batata na bamama na bana, toréclamaka eloko te. Olamuki na ntongo, bapesi mpe makambo ya RAM. Tovandi biso mpe tozotala na biso kaka, ah, RAM, RAM. Na bamboka poto, kaka 1 centime emati na lipa, bato babimi na balabala. Azocalcule 1 centime, lipa moko eza 1 centime. 1 centime wana, naza na bana 6, donc 6 centime na ntongo, 6 centime na 10 na pokwa, 6 18 centime. Après, pendant un mois, ekosalaka combien na mbula mobimba? Ah te, eleki mbongo ebele. Te, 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 ngai na ndimi biloko wana te. Carburant emati ka 2 centime, babimi. Mais biso awa bazokata biso RAM, so mbongo nini? Tofanda lobi, congolais réclame na eloko te. J'encourage ces enfants là oyo bamoni ke makambo na bango bakola eza te, bakei koréclame, ils ont droit. Mais lokola citoyen congolais, makambo ya RAM, analyse nokoki kosala? Non, c'est une escroquerie. Escroquerie. Donc ministre, il faut balongola. Oui, c'est une escroquerie à grande échelle. Ministre, il faut longwa. Parce que il faut yeba boya, taxe nyonso ezala na texte moko ecréaka yango. Soubassement moko. Nango boye juridique ke tocréer taxe oyo mpona boye, mbongo oyo ekokende mosala boye. Mais wana texte ezali te, affectation yango ezali te na budget oyo bavote ya 2023. Mbongo nyonso bazwaki na kati kuna eza te, parce que mbongo yango eke place na. Voilà pourquoi nous disons que RAM ekoki koexiste te. Mais Jules Alingete azokota makambo ebele, mais ya RAM ndeni azokota yango te. Matata Ponyo ye wana aza kuna, azongaki lisusu. Non, il faut wana kotula Jules. Te, mais Oui, non, il faut topasenga na bayeba te mpona azokota te. So bozwa occasion tuna Jules Alingete: yo okoti boye, okoti boye, okoti boye, mais makambo ya RAM okoti te, ndenge nini? Ye moto akosa bino raison. Mais yo okosala analyse, okosala analyse. Moi je peux pas faire analyse de quelque chose là oyo nayebi nasona Alingete te, parce que au Congo, les gens pensent connaître tout et dire tout. Non, dans la vie, il y a des limites. Oh, yo yebi te, oloba te. Non, nayebi te, parce que en voulant trop parler, tu fais parler de bêtises. Tu comprends? C'est mieux de se taire. Président Kabila aloba na landa ye, alobi boye: soki likambo nalingi naloba eza important te, c'est mieux na me taire ke naloba. Voilà, c'est très important. Wana eza côté oyo bato ebele basepela na ye, na kimia na ye wana. Voilà. Et il ne parlait pas beaucoup, et puis il était toujours là. C'était difficile, oui, position na ye, alingi, alingi te, andimi, andimi te. Oyo wana boye na Kabila, bosolo, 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 merci beaucoup pour tout ce que vous m'avez. Ozwaka mpe temps osola na ye? Oui, Gilles m'a reçu chez lui à la maison. Na Kingakati? Na Kingakati, na Kingakati une fois, na maison de GLMP une fois, et une fois na Palais de la Nation. Soki conseil, otala caméra na biso, soki conseil eza ya kopesa Denis Kadima na mandat na ye oyo akosala pendant baélection eza koya, okoki koyebisa ye nini par rapport oyo nyonso to eleka? Mpo toleka na Malumalu, toleka na Ngoi Mulunda, toleki na Nanga, ye sikoyo aye lokola quatrième. Donc na so naza na conseil kopesa ye, na koyebisa ye amarquer temps na ye, amarquer temps na ye oyo histoire ya mboka ekobosanaka te, dans le sens que asala impartial na barésultat ya baélection ndenge kozala na kati ya mboka na biso. Na bandeko nyonso tu balanda biso? Napesi bango merci. Moto na moto aza na critique na ye. Bino bato oza wana, bao baza na baquestion, bakopose bino prochainement. Tant tokoya na korépondre baquestion nyonso, po télévision, c'est le temps. Ntango bopesi ngai baquestion, botuni ngai, na répondre bino en fonction ya baquestion wana. Le reste, Nzambe asunga biso, totala ndenge nini tokotambola. Et mpo na parti, moto akoki kosala ndenge mpona koadhérer? Mpo na parti, bureau na biso ezali na rond point Ezo. So okomi na rond point Ezo, na côté gauche, immeuble moko. Rond point Ezo na direction nini? Direction kaka rond point Ezo nde tokende Ngaba. Ok, na université. Na université kaka, na rond point Ezo, immeuble wana okomona premier niveau, drapeau na biso eza wana, ACRP, bureau ya ACRP, siège nango ezali wana. Il faut amema nini? Mpona koadhérer, oye, osali, oremplir fiche na yo, osombi carte na yo, ezali 2 $, opesi photo na yo, oadhérer. Et d'ailleurs, bientôt tokozala na formation idéologique oyo tokopesa mpona bamembre na biso, bacadre nyonso ya ACRP. Numéro ya téléphone, est ce que ezali? Oui, numéro ya téléphone ezali 09 98 30 13 44. 09 98 30 13 44. 44. Moto na Nzambe, wana ezalaki parti na biso ya liboso tozwaki na oyo etali mambi matali politique. Olakisi biso de quoi est-ce que oza capable na politique. 09 98. 09 98. 30 13 44. 09 98 30 13 44. Voilà, wana ezalaki toboucle mambi matali politique. Sikoyo tokota na mambi matali ecclesia. Moto na Nzambe, ozali parmi bapionnier ya église de réveil ya mboka na biso. Tomoni ndenge nini bosali mosala Nzambe na mboka oyo, bopamboli bato ebele. Mais lelo oyo tokomona modèle mosala Nzambe ekosalema, iniale buzoba. Moto na Nzambe, soki oyo aza pasteur, badéclasse, baomotia kuna malamu, basepela na bango ata na shege to basepela na kuluna ke basepela na pasteur. Bomemi biso wapi? Nini esali ke lelo église ezala susu na place nango te oyo ezalaka kala? Parce que bino bolingi ndenge wana. Biso banani? Bandimi. Mais bino nde boteyi biso bongo. Bino bolingi bongo parce que à part tote ya bino, moto na moto aza na mayele na motu, moto na moto aza na discernement ya koyeba ke nzela oyo eza malamu te, moto oyo azoloba makambo solo te, moto aloba makambo solo. Mais bino boza lokola Bamouton de Parnuche. Et vous savez l'histoire des moutons de Parnuche? Bamouton de Parnuche balobaka, omoni nzela moke ndenge ekende ya zamba te. Moto aye na nzete, atie na nzela, atie nzete. Mouton ya liboso aye asaute, ya mibale aye asaute, ya misato aye asaute. Moto alongoli nzete, bameme nyonso bakoya. So bakomi wana, bazosala nini? Bazosaute kaka, ata nzete eza te, bazosaute kaka ndenge wana. C'est-à-dire que au Congo, les gens n'arrivent pas à discerner le bon et le mauvais, le vrai et le faux. Et puis s'il y a quelqu'un qui est dans le faux, on met tout le monde dans la boîte. Nde mosala na biso bajournaliste. Ah, bajournaliste baza baescroc, baza baescroc bajournaliste. Ah, bajournaliste bazalaka bandumba. Eza na kati bajournaliste, bato ya malamu bazali te. Voilà, biso bato malamu. Ndenge moko boye na kati na mosala na biso mpe, peut-être motu moko batie bino na kati ya boîte moko. Il y a de très bons pasteurs au Congo, il y a de très bons évangélistes au Congo, il y a des hommes de Dieu au Congo, mais les gens s'enfuient à ce qui est. C'est vrai, parce que olata elamba ya pembe, mwa tache ka moke, bato bamona pembe nyonso, elamba te. Bamona tache wana. Bakotalaka kaka tache wana, c'est normal. Mais l'homme de Dieu, olobi mpenza bien, opesi biso ndakisa moko kitoko. Est ce que ndenge oza boye, évangéliste international Kiziamina Kibila Jean Oscar, oyo biso toyebi ya ministère ya la puissance, lelo oyo bapesa exemple typique, okoki kobima mpena, osali sortie médiatique, obengisa bato bake concert ya Wera? Eza diamétralement opposé. Mosala tozosala eza diamétralement opposé, parce que tozoteya bato balongo na monde, bayepa na Yesu. Nakobenga bango te bakende na monde wana. Donc esalamaka. Parce que soki pasteur asali ndenge wana, toclasse wapi? Non, pasteur moko soki asali ndenge wana, ayebi mpo nini asali yango, l'objectif nini asali yango. Wana est-ce azaka na Nzambe to aza na Nzambe te? Non, il y a déjà, parce qu'il y a aussi des choses, certaines choses de telles que les États-Unis, omoni campagne ya monene d'évangélisation, babengi batanda musique ya mokili, nani aza makasi? Ah, Ferre, ah, Wera, o JB, o Kofi, hotel babengisi ya kobeta na campagne wana. Na campagne ya nini? Ya campagne ya makambo ya Nzambe. Yoka na biso te. Sikoyo bafan na ye bakosala nini? Bakoya bo balingi koya te, basala nini? Baye. Ntango pasi ya kobeta liloba wana na kati, bafan wana omona 20, 30, 50 personnes bayamisi, babongoli motema. Donc baeklise moto lokola pan nde lipambu moko boye, eza culture na baaméricain. Mpa na biso kosimba te, parce que mpa na biso déjà kokoma grone moko bomoni eza ndeni. Ce sont des méthodes que les gens peuvent utiliser, mais le contraire esalamaka te. Mais mpona nini? Est-ce que le contraire boye ekosalama te ke pasteur akende makambo boye ya mokili? Non, pasteur akoutilize mokili mpo na Nzambe, mais Nzambe ye akoutilize makambo ya Nzambe te mpo na mokili. Mais l'homme de Dieu, ça fait très mal, hein. Lelo bato bakolobela yango, esala buzz. Moko na bino, Denis Lesi, aza ko biloko aosala, basortie médiatique na ye. Nayebi ke peut-être okoki kose réserve po boa monoko moko, et puis okodose mpo na moni nde bobomaki moto na matanga ya apôtre Léopold. Nani? Mbiye Mulaya, ndenge ere akufaki, tomoni bokutani kuna, nde bosali na bino réconciliation sincère, mpo alobi bosali réconciliation sincère. Alors sikoyo, lokola boya bana Nzambe, tomoni Denis Lesi azwi pembeni na ye Héritier Watanabe, mission mokili, azosalela ye publicité. Batemba bango bazoba, boya na concert ya Héritier. Bopesaka baconseil te? Non, moto na moto yango toloba aza na motif na ye. Te, mais wana ezo édifie te. Non, même conseil tokopesa boso, topesa conseil, faut tokolobela yango na télévision boye te. Tobengana, topesa ne conseil. Papa ntango apesa mwana ye conseil, bavanda na ndako, basololi: mwana ngai, tala, kokende nzela boye te, kokende boye te, kosimba eloko ya bato boye. Mais oyokaki yango quand même? Bosolo na yango. Oyoki yango quand même? Te, nalandaki yango te. Omoni mpe te, oyoki mpe te? Pendant tout ce temps naza bape, omoni batelefone nanga nyonso eza kokanga, tofungolaka. Pendant tout ce temps, je suis en prière, parce que omo temps ya bacours ezonga mingi mpona mosala ya Nzambe. Alors na profite na ntango toza na vacance, na mipesi mpena na mosala na même semaine toza na kati mabondeli. Semaine oko nazalaki na croisade, tozali baprière, donc naza tellement ancré na kati na mosala wana. E aolanda yo, peut-être okoyebisa nini eloko wana asali? Bato ebele bakwei, bana Nzambe ebele bati babi. Nalanda yango nano, so nalandi yango. Te, nga na opesa vraie information. Nalakisa yango. Yoka na biso, mabe na biso bakongolo ezali nini? Omoni nde tozoleka boye, émission na yo, bino botiaka batitre, bomoni moto atie titre "Kiziamina apandi pasteur Soni Kafuta". Biso ezalaka bosolo. Nazoloba par exemple te, apandi pasteur Soni Kafuta par exemple, que je salue en passant. Mutu mosusu atangi te, atali contenu te, oyo pasteur Kiziamina apandi yo kuna, apandi boye. Nono, il faut suivre le contenu, otala eloko nini moto alobaki, oyoki yango, après odécide. Je n'ai pas suivi, je n'ai pas vu. Nakodécider. Mais nga na memeli yo information, nga na Oui, ntango journaliste, so na émission memeli yo. esili, so émission esili, nakotala yango. Après nakotala ce que je peux dire par la suite. Merci beaucoup, bandeko bolandi biso. Wana eza évangéliste Kiziamina. Na sepela na franchise na ye, c'est un papa bien. Soki oapproche, peut-être bato ebele bajijaki na mosika, soki oapproche, omonaka oui, aza mpena papa motema monene par rapport à nyonso tu balobaka mpo na yo. Et puis par rapport à kobuka nyonso, Denis Lessie abuka yo, mais yo aokobuka ye te. En tout cas, yo olakisa koza na Saint Esprit. Non, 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 Denis Lessie abukanga te, alobaki bakwaki koloba. Kasi eza kobuka ti. Non, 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 abukanga parce que ata lokolo moko ebukanga Te ko. Naza bien, loboko, lokolo ebukana te, naza bien. Tozolanda biso nyonso. Bon, eza ba information nakomisela yo mpo lelo oyo oyesala biso mpasi. S'il faut régler des choses, c'est dans l'église, eza na média te. Denis Lessie na Léopold Mutombo, opesi mbwambo aboyi. Denis Lessie na Marcelo, opesi mbwambo aboyi. Bino bato bozalaki kuna na baobsèques ya papa Mbiye, mabe nini oyo Léopold Mutombo asalaki? Non, même makambo bazomanga, moi je n'ai pas tiré l'attention parce que vous savez Ozalaki na église ntango babengaki quatre personnes bakende babondela mpo na ye. Yo mpe balongolaki, ozalaki te. Denis Lessie batiaki ye te, mais Denis Lessie asali yango problème. Non, ngai so balongoli nga, c'est normal, je ne suis pas père. Avec toute humilité, bamoto motango bazoteya biso, tobongo na motema te. Je me rappelle, mokolo ya liboso babengisi motomo ya koteya na Fort Audacieuse, ngai naza na banc, naza na ata modération te. Epa Tambulukoki. Naza na banc, basoni bazoteya, bakutino bazoteya, ngai nabongoli na motema te, sauf que Badenis Lessie mpe baoteya yo, na bongo motema te? Badenis Lessie bazoteya, ngai nabongola motema te. Ah bon? Baza bene dans la foi. Il faut être modeste dans la vie. Mais ntango na yo kobongola motema, na bandi kosambela na mikota na mosala ya Nzambe. Mosala oyo ngai nasali esali ngai ematisa ngai na niveau moko neti na bango. Toza génération moko? Non, toza génération moko te. Je lui dois beaucoup de respect, je leur dois beaucoup de respect. Bon, babengi bango, akei, bango bakei, alobi azwi mouchoir, apangusi Moïse Mbiye na elongi nde place ye aza wana. Donc alingi te akotisa ye na bamonde na ye. Pensez-vous que Léopold Mutombo aza na kisi ya solo? Non, je vais vous dire une chose, que ezala kisi, ezala kisi te, ce n'est pas moi à juger. La Bible dit: qui es-tu, toi, de juger les serviteurs de Papa, mambo elekaka na église na ye, yo okoki na opesa avis na yo ya mabe te. Nazoloba que Bible elobi que ntango nazopesa avis na ngai, nazojuge. Moi, je reconnais Mutombo comme serviteur de Dieu parce que pasteur Mutombo aza kovoyage, aza koteya église epa na nga. Ah. Chaque fois aza kovoyage. Église na ye? Église na ye, amen. So pasteur Mutombo avoyage, ake Poto, abenga évangéliste, natiki l'église même un mois. Nga wana septième. Na septième, nga mona teyaka, nga mona asalaka makambo nyonso, même achat ya parcelle wana, première opération ya achat ya parcelle ou place bazali, appel de fonds, nga mona asalaka, ye azalaka kutu te. Donc c'est quelqu'un avec qui on a de très bonnes relations. Donc pour le reste là, moi, ça, si il est dans la magie ou il ne l'est pas, c'est à Dieu de le juger, pas à moi. Mais moi, je connais qu'il prêche l'évangile. Mais oyo Denis Lessie azoloba mpo na ye? Mais non, moi je ne peux pas entrer dans leurs détails. Ça ne me concerne ni de loin ni de près. Aloba malamu to aloba mabe? Nalanda yango mpe te. Toutes ces choses là, moi je ne suis pas, napekisa matoi na ngai eyoka makambo oyo eza malamu te. Même moto otindi ngai, par exemple otindi ngai message ya moto be eloko moko boye, namoni koédifie foi na ngai te, na kofungola yango kutu te, na efface yango mbala moko, parce que koédifie ngai na eloko nini? Église ya Congo, santé nango eza malamu to eza mabe pour l'instant? Bon, l'église dans l'ensemble eza malamu. Biso bato peke toza malamu te. Bino bato ba malamu te? Oui, mais église dans l'ensemble eza nango malamu. Poison ekosala nini église? Mais yango nalobi te. Olobi bien wa Mutomba bande kotikelo Oui, église, est ce que lelo akoki kotikelo lisusu? Oui, nalobi ke soki atikelanga te, eza bato batikelanga. Bon, soki okende, est ce que kozala micro na ye, osalela, okomela mai ya baprotocole na Nga ye? nabanga eloko wana te. Poison? Nabanga yango te, nabanga poison ata moke te, parce que la parole de Dieu dit: vous prenez breuvage mortel, vous ne mourrez pas. Eza biblique te. Oyo balobo te, tokotia yango na misala te. Nakoma kobanga poison moto te, nakoma kobanga no nakokende boye to. Non, je dois mettre ça en pratique, la parole de Dieu. Eyo eza yango motu na suka mpo elobamaki mingi lokola tokoti mambo ya poison. Tosalaki point de presse moko ya monene na yo na oyo etali mambo ya poison oyo soi disant otielaka Kabundu Alesa. Mais Kabundu Alesa arépliqué, alobi ye abomaki ne moto, mais yo nde sikoyo modèle osaleli na bajournaliste no, olesaki mbongo ndeti ngai nazalaki ciblé, na riskaki kutu kobetama na Limete wana, kota ndako nde nayeba te kavandaka kote wana. Est-ce que oza sûr et certain que yo otielaka Bundu Walesa poison te? Po ye aboyi yango, alobi abomaki ne moto. Il faut tozala bato moko sincère, tozala bato moko sincère na kati na vie na biso. Ndenge ezali, nga na ya kolobaka boye te, je suis avec des preuves. Batie le poison le 5 décembre, nga na longo na Congo na mois ya mars, so février, non, na mars. Ya même année. Ya même année. Na longo, nakia nanga poto, naye kozonga année prochaine, nalakisi visa po batya awa na Kinshasa. Nakitaki na Turquie, nalakisi visa ya Turquie, cachet batiaki. Nakomi na Londres, nalakisi bino visa ya Londres. Nakomi na Paris, nalakisi bino visa ya Paris. Ndenge nazongelaki, nalakisi bavisa nyonso wana. Ata oza motema mabe ya ndenge nini, est ce okondima teke ndeko aza innocent? Ata vraiment, ata kindoki, ata oza satan, ata oza vraiment na ndenge nini, je pense kolobaki: non, non, ndeko nanga aza na raison, parce que azalaki te. Ndenge na kome multiplier, naza na poto, nazala awa, parce que décembre wana, le 5 décembre. Wana lelo andimaka yango kaka. Le 5 décembre wana, nazoteya na Suisse. Baimage ya Suisse eza. Ezali le 5 décembre, nazoteya na église na biso ya Suisse, na Genève, le 5 décembre. Le même le 5 décembre wana, ntongo nateyi na Suisse, l'après-midi nakei te na église moko na après-midi na Lausanne. Le 5 décembre wana, naza na poto. Naye kozonga na février, soki le 25 février 2017 naye kozonga. Frère, nakoexpliquer ndenge nini? Non, ça c'est de fausseté. Voilà, merci beaucoup, moto na Nzambe. Ozalaki bénédiction mpona biso na bandeko nyonso balandi biso. Liloba nini okoki koyebisa bango? Opesi baprogramme ya église, église eza wapi? Est ce que boza na baactivité mikolo oyo ou bien ndenge nini? Donc église La Puissance ezali ebele na ville ya Kinshasa. Mais place oyo okambaka? Place na kamba eza na Yolo, na croisement ya avenue Kapela na chaussée de Kimwenza, place balobi place ya Maître Toro. Mpe ya sonam. Mpe ya sonam, oui. Les places église ezalaka wana. Tozala na prière mardi, jeudi de 16h30 à 19h30. Dimanche, toza na trois cultes. Premier culte ebanda à 6h30 ti 8h, deuxième culte ebandi 8h15 ti 10h, wana ebandi 10h ti 12h30. Donc voilà, place baculte na biso. Bato bazaka rebele. Yaka caméra yoka. Dimanche eza mosika te, dimanche eza mosika te. Yaka na journal boya po filmer premier culte, deuxième culte, troisième culte, quatrième culte ya. Malgré nyonso baloba mpona Kiziamina. Culte, quatrième culte ezali à partir, je pense, à 15 heures. Yaka ofilme yango, yo moko okende otala yango. Topesi yo merci kondima mbela na biso na humilité nyonso, koyamba biso mpona émission. Nzambe apambola yo. Merci, apambola. Je crois que eza mbala ya suka te, mbala ya nsima mpe tokozwa lisusu. Nzambe apambola. Amen. Na maloba ya évangéliste international Kiziamina Kibila Jean Oscar, nde totie litono na entretien tozalaki na yango o mokolo mwa lelo. Boyoki, alobi nyonso. Tobakisa lisusu nini? Ya malamu bozwi, ya mabe bobwaki. E awa na ndimi teke nakoki koloba bolimbisa biso mpo tosimbela biso moto te, tolobi be vérité. Nzambe apambola bino. Merci na docteur Jean-Jacques Badidike kuna na Lemba terminus, na église mobimba. Nzambe apambola bino. Merci à François Fwamba, Guillaume Zouré, El Chanto Matondo la Switzerland, na Suisse. Nzambe apambola bino nyonso. Soki Nkolo Yesu Masiya azongi te, nayebi te, tokutana mikolo ozali koya na même heure na numéro ya sika. Émission oyo na dédie yango na maître Jason Ikuku Kintiba. Balobi ye nde moto asimbi masolo nao etali makambo ya fiscalité na Kinshasa. Nzambe apambola bino. À la prochaine, ciao.